Vie na yo, je sais pas pourquoi tu as détesté même d'arriver ti na place matanga ezalaki, oyo touti komona présence ya équipe nationale, Jael Show, René Abi, qui Jael Show, Nyamakor, Janvier, bato kutu bazalaka en rivalité, baye kutu na matanga. Réaction nini ozala nao ndenge nini ntango omonaki bandeko ya équipe nationale na matanga ya baken Mpiana? Non, esalenga bien ti, ya bolingo ti, ya bolingo. Ndeko na bango internet azwi problème, esengaka mwa visibilité kwa ngai, esalenga bien. Équipe nationale na fimbu na fimbu oyo monde entier bayebi ke ba Janvier, donc famille ya fimbu na fimbu na famille ya équipe nationale, place moko koassiste Ken Mpiana na matanga, na bainterview. En tout cas, esalaki bien. Félicitation na bato équipe nationale ndenge bayaki koassiste ndeko na bango Ken Mpiana. Donc voilà. Malgré baguerre, tomonaka baguerre ezalaka, banini ezalaka, lelo bachers internaute na biso oyo batali image, bamoni ensemble wana, bamoni Ken na banyama corps et tout et tout, est ce que c'est pas juste que tomona to bango bakoyi signification nango ekozala nini mpona ndenge tomonaka ke ndenge tofingana na bakanisaka, on dirait bayebaka vraiment baennemi géré, mais kosangana na bango, kosangana na bango ya koassiste wana, est ce que Sara Tola quelque part eza mpe danger te, ou bien quelque part eza nde tobengaka motambo te, ndenge mpe bayaki wana mpona babike, le linge sale se lave en famille? Mais est ce que guerre na biso oyo tosalaka na internet eza mpe kena il faut ekota ezala en dehors ya télévision? Bon, ezalaka mpena guerre te, parce que komona bango nde basangani wana, ngai amoniki ezalaka guerre te, ezalaka yango base, parce que so totali na bacommentaire, bato bakomi: "Ah, bokosaka na bino biso." Donc ezalaka nango guerre te, ezalaka buzz. Mais eza mpe na bato oyo basalaka guerre, bazali babuzz, bato babuzz baza, bato baguerre baza. Mpo na ngai, nakobenga yango motambu te, parce que même quand ya équipe nationale, quand ya fimbu na fimbu, bango moko bayebi eloko basali, bayebi eloko basali, bayebi nini baluki, nini baocréer. Peut-être bacréer buzz, bacréer actualité. Donc bango moko bayebi eloko nini basali. Absence ya Manike mpe esali mpe mwa eloko moko mpe na bato mpe bamesana mpe komona, parce que tomoni lelo Manike mpe azalaki, malgré que ça brille entre nini, lelo équipe nationale eye mpe koassiste, mais Manike mpe absente. Donc par rapport wana mpe okozala mwa réaction mpe, Manike mpe azalaki na filme, na filme aye mpe matanga te. Ouais, absence ya Manike, nayebi emploi du temps na ye te. Mona moto aza na batemps na ye, peut-être azwaki temps te, peut-être abengaki Ken na telefone, asouhaitaki ye, on ne sait jamais. Donc ye moko nde ayebi cause na ye. Donc soki ozwi Manike na micro, okotuna ye pourquoi tomonaki présence na yo na matanga ya Ken Mpiana te. Neti nga na répondre ke nakendaki te parce que nabaki na kotikala kosangana na bato bafinganga te, yango mo nazalaki te. Mais na en soi nanga problème ya Ken Mpiana te, yango mo napesi ye bames condoléances na ye. Lelo toloba yango, Ken Mpiana azali auteur ya bahaine, ya badivision. Lelo peut-être il a compris mieux ke ya kozala na bandeko. Mais par rapport ya video totali, oyo totali, tomoni ke bazalaki ensemble. Ken Mpiana s'est dit que non, azalaka na Fally pour attaché de presse, yo mpe ozalaka wana comme attaché mpe kaka, tobengaka attaché de presse parce que tu parles de Fally Ipupa. Lelo tomoni bato oyo peut-être bakritika mpe Fally Ipupa, mais ensemble avec Ken Mpiana mpe dans le même vidéo, il y a eu de critiques, il y a eu de moqueries, il y a eu des insultes. Donc toloba kaka l'auteur ya bacritique ya banini, ça continue, ou bien ezali kaka façon ya komema bato? Est ce que vidéo wana ekomatisa to ekitisa, ekokitisa Ken Mpiana? Kotala video wana, eza songisongi te, eza eloko monde entier mobimba batali yango. Eza Ken a décevoir. Oh. Ouais, a décevoir wana na part na nga. Peut-être bureau F victime so bazwi temps ya kotala yango, bamona yango normal. Mais na part na nga nde nalobi ke Ken a décevoir nga. Pourquoi? Jael Show, nasolaka ne très bien na ba WhatsApp, nasolaka ne très bien, na problème na ye te, sauf que der émission moko nasala na Jael na vie, banda to bayebana na ye, banda bazala na barando na bango. Mais nasali émission moko epa Jazz Kavulu, et puis cette émission, on a juste parlé na makambo na biso, et puis na suka nango napesaki Jael conseil atika kofinga, etant que ngai master na ye ayokela ye nga. Mais na koinforme bana poto lelo ke émission wana bazwa yango, bamema yango na bureau, basala yango problème, basalelanga yango problème. Baversion ebimaki soit disant que Sarah Tola akopéraka na équipe nationale, soit disant que soki baofinga bato, Sarah Tola azalaka wana, apesaka bato maloba bafinga, bachrétien mouvement. Lokuta eyaka na sincère, vérité eye na escalier. Mpe nakos'adresse plus mingi na bureau na biso ya F Victime. Nga aza travailleur te, soit disant Ken Mpiana travaille chez Fally. Bame kotala nano video wana lisusu bien, parce que na kati ya video wana tomoni bacritique leader na yo Ken Mpiana, Fally Ipupa, na video wana. Tu peux parler de la personne qui a critiqué Fally Ipupa? Parce que Nyamakor, le même Nyamakor wana ote kozala na prison mpona bainsulte, et puis baémission ne tout asalaka ti lelo, afingaka Fally. Ye moko kuta mibengaka le king. Na présence ya Ken Mpiana, quand bamoquerie table moko, non, eza eloko tooloba, tomonte te, table moko. Donc naosenga kutu na régie, so moyen ezali, zwela biso image yango, tya, tiela biso image, bayebaki makambo na oloba na okosa te. Tiela biso image wana, baza table moko, fimbu na fimbu, asali live, azotambusa micro na ye na bato nyonso bazalaki wana. Alors komona Nyamakor kochrétien président na yo Fally Ipupa, Ken Mpiana, e mosusu mouvement baosepela nango, me ngai Sara odécevoir nokanga niveau nda omibengaka soda. Ndenge olobaka ke oloba na émission moko, ochrétien ngo, olobi ye ayeka alobilobi ya nini asali mpona Fally, mais niveau ozalelaka mpenza soda Fally na yo na Manike, mais yo mpenza nde odécevoir nga. En tout cas, eza matanga, bazalaki obligé bakende, bakokaki mpe kotia bamot de la fin na bango, mwa liloba na micro batambusaki, eza normal. Mais micro etamboli mpo bachrétien leader na yo. En tout cas, régie, naosenga azongisela ngai image wana, tia image wana bato batala. Nga mpenza Ken Mpiana, na part na nga, odécevoir na yo. Ngai nafingi yo te, nalobi vérité oyo tomoni na video. Namoni mabe te ke équipe nationale eye koassiste na matanga, mais odécevoir nga. Régie, zongisela biso image, zongisela biso image wana. Nasengi yango oyo so troisième fois, naosengaka régie azongisela ngai image. Bozongisela biso image, bandeko balanda yango. Merci beaucoup Sarah Tola. Je dis un grand merci à Julie Attal en qui était depuis Londres. Tomoni bayi koassiste moninga, mais par contre bozo besali toloba nini? Eza kaka continuité ya babêtise, parce que soki ezalaki boyaki koassiste moninga, fallait bozala na mawa, bozala na bamwa ya compatir, bozala na mwa maloba mwa ya bien. Mais par contre tomoni kaka dans le même vidéo, il y avait eu de bêtises, de critiques, de choses patati patati. C'est comme si réconciliation wana ezalaki nango mpona matanga te, ezalaki kaka mpona kokutana pour faire le buzz peut-être, je sais pas. Okopesa réaction nini par rapport ya vidéo wana? Vraiment tout apprécié. En tout cas, nalongoli kutu lunette mpona oloba yango, naza sérieuse. Eza Ken Mpiana ye moko na amuta babuzz, ye moko amuta polémique, mais polémique ti na bato osalaka na bango, polémique ti na moto obengaka kaza patron na yo, na moto obengaka ke ye moto abakisela yo babone, na moto obengaka ke oliaka na nsima Fally, osombi lopango na nsima Fally. Émission wana eza na chaîne na nga, alobaki asomba lopango na nsima nkombo ya Fally. Komona ke nga Sara Tola lelo oyo motu moko asali video, ata asali na nga te, mais achrétien Fally, nakotisa yango na chaîne na nga, ça veut dire ke na contribue na bainjure wana. Komona ke Ken mpe anakumisaka Fifi Siwa, c'est tout le monde ayebi yango, mais bafingi Fifi Siwa na micro na ye, bafingi Fifi Siwa na video na ye. Donc ngai elekeli nango ngai te, nazaka na baregret mpona Ken. Par rapport au respect na baleader, na bastar ya mboka na biso ya bacélèbre, est ce que aujourd'hui Sarah Tola Akozala mwa conseil surtout na baconfrère na ye ou bien baconsoeur na ye oyo basala internet, parce que lelo tozomona ya beaucoup de manque de respect par rapport à bacritique, bainsulte, surtout baanalyse mo très banale oyo make moto akosalela yango te. Est ce que lelo so babi omartele pour le respect ya baartiste ya musicien congolais, Sara Tola peut parler? Déjà nanu na internet bato mingi baya na idéologie ke finga musicien ozwa makambo, tofinga motu ozwa makambo. Kofinga epesaka nango succès te. Ekopesa yo succès wi lelo, lobi lobi kuna ekomela yo charge. Ngai omona naoloba na mwa baregret, naoloba na mwa baregret, mais esalingaka mpasi, esalingaka mpasi. Ye moko Ken Piana peut-être azwi na temps ya kotala video wana te, mais azwa temps atala video bien, azwa mpenza temps mpo ezalaki live. Azwa vraiment temps atala video. Koassiste motu na matanga eza mabe te. Nga mpe lelo nakozwa matanga, équipe nationale ekoya mpe, mais na kopermettre te nakoya na bango matanga ezala mpona bacrèche ya bato basalaka na Sara Tola TV. Nakopermettre bango te ezala bacrèche mpona Fally Ipupa. Oye matanga, tosola makambo ya matanga, tokabola mawa. Donc nga na okondamne équipe nationale te, nandi na baregret Ken Piana. Mais tongi opesa mwa exemple moko par rapport à matanga rival na bango. Tokoki te, eza mabe te. Pense que nga na nanga juge te. Donc moto so aza na ntango ya mpasi, faut koassiste. Mais lelo oyo équipe nationale eboule bien ou bien eboule mabe par rapport ya base, est ce que la continuité ya bêtise kozala te? Peut-être lelo tomoni basangani, ya eu même l'absence de Fifi Siwa oyo azalaka yango lobi yango ke bien ke bafini même na vidéo te. Tolobaka ke ekozala continuité ya buzz, ekozala epai ya bandeko oyo tomonaki basanganaki, ou bien peut-être changement kokota, bandeko base focaliser mingimingi ya kosala fonction ya baartiste ya musicien ya koinforme bato? Te, mais esala sous continuité te, parce que ata basali base, omonike te bana poto, monde entier baondima na bango susu te, mpo bayebi ke ah ti bafinga na wana ezala nango baje na bango. Donc niti tolanda bango te, eya lokwa tokundi mwa secret na biso moko tozalaka nango na internet, parce que ezalaka secret moko biso nde toyebi yango, tozalaka nango na YouTube. Tobengani ah tika ndeni palola kuna, nga na opaola koto epesa makambo, tolamusa actualité. Donc déjà bato tu bayebi secret wana ke ezalaka nango buzz. Ata ezalaka ya solo, retrouvaille ya lobi, bacomprendre ke ezalaka nango buzz. Donc enfin nga nayebi te ya peki oyo eza important kaka ke komona video wana esali vraiment bien te. Pourquoi tu regrettes seulement le nom de Fally Ipupa? Donc tu regrettes tellement le nom de Fally Ipupa. Ozo regretter car na kombo ya Fally. Tolobaki. Lelo, Sarah Tola Rose à la bouche autorisée à Fally Ipupa. Quand il voit quelque chose, c'est lui qui va venir annoncer ou bien koloba. Peut-être il y a cette vidéo, bah, bah, au monde. Mais pourquoi à la première, Sarah Tola, à un moment quoi annoncer, koloba, que likambo oyo bachrétien Fally na vidéo patati patata? Donc tomonaki yo ozobima yo mama na malamu ma te, quelque part bato balobaki eza te. Nga naza hypocrite te. Natangaka vraiment nkombo ya Ferre, nafingaka bato te, naloba yango, nakofinga motu mpona Fally te. Nga na kolakisa bato de quoi Fally est capable. Nakokota barando ya bato te, voire même nasololaka na Jael Show. Jael mpasi aza yebi ke tokopera ne be, tobandi kutu kokopere bien lelo te, kala depuis bango bana baguerre na Ken Piana, baofingana bongo. Soki en tout cas Nzambe merci, omoni ngai principe na ngai na vie, nakotaka guerre ya motu te, nakotaka likambo ya motu te, nasombaka likambo ya motu te, parce que mokolo bato wana mibale baoyokana, yoyoki soni. Soki sikoyo ngai nakotaka makambo ya Jael na Ken, eke nafingaka Jael, lelo oyo komona video ya Ken Piana na Jael nanga nakata bilamba maliko suki wapi? Combien d'émissions osaleli Jael Show? Tomoni mpe absence ya Malika na matanga. Yango nazoloba, balobaki na yango mpe pa Jael ke bokimi. Combien d'émissions osalelaki Jael Show na micro, afilme na film ye moko Ken Piana ensemble na Jael Show? Ntango nalobaka ke Ken Mpiana atiaka bato na erreur, ekomaka susu na fingi. Voyez? Ngai ezosala nga mpasi parce que naloba yango bien émission, Jael Show aza camarade na ngai ya longue date. Eza mpasi ke ngai naboya Jael to nasolisake te mpona aza na baproblème na Ken Mpiana to mpona mpona mpona. Mais par respect ya ngai na ya mosala place nasalaka, tosololaka ne kaka na telefone na ba WhatsApp, so mpe place na biso tokutana ezali ya tokutani, tosalemaka na biso, tozongi sans caméra. Mais une fois na ozali kosala émission na Jael, basalelanga yango ba réunion, basalelanga yango banzembo. Preuve année bana poto bazalaka bazoba te, bacomprendre ke eza na deux concert afali nga Sara Tola na ke te. So mpe bana poto basu na bonne mémoire, so batali chaîne na nga, barep afali ezokota te mpo nakendaka te. Mise en disponibilité. Mise en disponibilité. Bayebi kaka ke Sara Tola akolaboraka na équipe nationale, akoma kotinda bato. So omoni video baofinga Ken na basiwa na na bato mosusu, seke Sara Tola moto azotinda bango. Par rapport à la relation, babi relation ya kuzu ye na Karine Mokonzi, ça c'est dû ezolobama mingimingi, balobaka yango. So lobi awa eza te, eza radio te. Mwa balobi kuzu moko ezalaka Sara Tola mingimingi azalaka ami ya baennemi ya bato ya camp mosusu. Est ce que relation na yo lelo oyo mingi ezoboma yango? Balobi ke bato nga natanga bacommentaire, tika kotanga komba Fifi Siwa, tika kotanga komba Ken Piana, parce que lelo ndenge yo olekana, peut-être ndenge osalaka baréaction na par rapport lelo toloba yango, okomi mpe marque déposée ya internet. Mais il y a un problème juste, c'est comme si il se passaka na eloko moko nde balobaki otikala na haine ou bien ozalaka na haine ya Fifi Siwa, mais relation na wana Karine Mokonzi obomba yango, cette relation moko eza en cachette. Te, naza na relation ya en cachette te, voire même relation ya Jacques Show boyebaki yango te, boya koyeba yango ntango nasali na émission. Naa na relation ya en cachette te, parce que soki otali bavideo na nga oyo nabandaki kointervenir na fimbu na fimbu, plus ezalaki mpona Karine Mokonzi, plus mpe ezalaki mpona équipe nationale. Soki ngai na ozaka kokende koluka abiri na basoda, ezalaki mpona équipe nationale, mpona réunion esalamaka na équipe nationale na nkombo na nga. Donc elakisi ke banda ngai nazwa litoi na nga napesa pa le king, aloba na ngai eloko moko oyo nabomba yango lelo na motema na nga: "Petite sœur, fais ton travail et surtout ofingaka moto mpo na nga te." Ata bazofinga nga, nga bafinga nga mpo motu nyonso alukaka adiembela succès na nga. Yo kofinga te, lakisa bango ke toedikaka yo bien réellement, koza leki na nga. Okozala na conseil to reproche ya koreproche Ken Piana? Reproche ekozala trop dur, mais moi conseil justement mpona koyeba continuité ya likambo oyo tozosala na kati ya internet. Azwa na temps atala video eozongisa ye motu. Nga na ko comprendre ntango mosusu atalaki, amonaki ne live yango te, amoni kaka baosala live, mayebi makambo bato baoloba te. Zoba eza moto asalaki live wana mpo atiki yango ekota, mpo azalaki opose baquestion, azoyoka baréponse na bacritique bato baosala, matiki yango ekota. Je ne pense pas soki Ken ayokaki yango ye moko, emonaki mpenza video ya nga ndimi ekota, je ne pense pas. Donc atala susu video, à revoir, ye moko ayeba nini akokosala. Oza na conseil to opesa Ken? Naza vraiment na conseil te. C'est comme si bango mpe baencourageaka Ken mpe anakenda na bacritique na mafinga, parce que tozalaki komona ntango azalaki arrêté, bato babimisaki mbongo ezalaki kaka bato ya victime na bango, balobaka ke bango bazanga te mpona kofinga, baza Na amonaka côté F victime ebimisaka mbongo, moi j'étais là. Mais c'était Fally Ipupa qui était à l'intervention de Nalobi e yoka. Quelque part eza te, yoka nanu. Flatter ayebi ndenge nini aflataka leader na ye. Flatter akoya asombi ata elamba moko boye to na balara na nga moko na pays na nga kar moko boye ba mpo napesaka leader na nga lokumu. Fally Ipupa asombeli nga kar, qu'est-ce qui prouve que Fally moto abimisaka ye na prison? Po boloba pays nde encourageaka ya finga. Nga naloba yango à chaque fois, soki Fally encourageaka bato bafinga baleader mpo na ye. Na le la première oyo efaka atinda nga mpe nafingaka bato, mais nga loko apekisa nga, naza contre mpe nandimaka te ke Fally autorisaka mutu afinga mutu mpo na ye. Naza contre promotion. Ok, so olandi vie na nga Jino Liaki, so boyambi ye, voir même na bémission, arépondre yango clair. Ken Piana travaillera na F Victime te, aza fanatique a Fally po asoutenaka leader na ye. E Fally aza cause te, to Fally moto atindaka ye te abanda kofinga baleader mosusu mpo na ye. Baflatteurs bazalaka na bango bongo, tomona yango ti motu moko bazalaka ne na ngai mpo kaka bamoneka azalaka bien. Ba oyoka kuna o motu wana alobelaki yo mabe, kutu nabeti ye. Yo bete nde eninga nga natindi yo bebima, ngam natindi yo beta ye. Ntongo baokanga yo awa, ekomi ke nga nasambaka parce que ebima ngam natindaki yo. Donc eza nango kifanatique. Omoni motu soki afani to moto akraka musicien na ye makasi, akosalasala bamakambo na nkombo ya musicien, mais musicien ayebi na eloko te, azali mpe subulu na makambo. Donc bato bafanda, bandima te ke Ken Piana ti afingaka bato, Fally moto atindaka ye. Lokuta, loko atindanga te, atindaka mpe te. Merci beaucoup, Sarah Tola. On est presque à la fin. Je pense que moi et le Motikali. Je dis un grand merci na ba na ba, ba chantre nyonso chrétien, donc ba artiste chrétien nyonso oh vraiment bazo œuvrer musala na Nzambe, oh vraiment bazo betela biso ba nzembo ya kitoko, oh pe bazo édifier bana na Nzambe, oh pe vraiment bakobeta ba concert pour la mois de la femme. Napesi merci mingi na mama Godé Bondembe. Donc beaucoup taper na page na yeto na nini na chaîne na YouTube pour na découvrir album na sika. Pe Michel Bakenda, baza vraiment ebele, Henri Papa Moul, Henri Papa, bato ebele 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 oyo baza wana. Mais oyo natangi, frère Mike Kalamba, epe azali Moïse Mbie. Donc napesi merci mingi na bachantre nyonso oyo bayembelaka Nkolo, parce que ndenge biso pekiti ntango toza liboso na bino boye, eza mpona grâce ya Nzambe. Donc napesi merci na Jolili ata na enchaîne annonce oyo azali kolanda biso depuis Londres, Papi Makobele. Donc Nzambe vraiment abatela yo makasi. Carlos Mobwete, donc le grand couturier, azolanda mpe mikolo pekiti ntango balobi bomona nde tosala vraiment émission kitoko, émission ozokende vraiment très kitoko, très kitoko, très kitoko. Merci mpona basoutien na bino, bato tu bozosoutenir pekiti ta mpe baoyo bozotala. Practice. Quand elle se réveille la nuit, même sans mes potes, elle est